misala comme ça oyo ekoya esengo nde eye. Po awa nde Nkolo Yesu akosangisa biso nionso. Awa kutu biso nanu tozui place ya kolala te. Tokomelaka wapi? Na libanda kaka. Nanu te. Alors nga naza presse 2021 tolakisa na mokili nini tokolakisa. Mais avant tokoma 2021 eza na makambo mosusu oyo ya komonana wana eh, bakopesa biso raison. Nga natelemeli kaka wana. Soki papa alobaki ete bolingo mibeko misala, eh bien, ah, pourcentage toza nango ezali deja te. Ezali ya monene. Ya monene? Ya monene penza. Soki bozoyoka Zulu Diampa, tango wana nde okoyeba ke ya solo nzembo wana eza na nzila, eza na nzela. Zulu Diampa, nani ayebi yango bien bien na kikongo? Oyo mwana Forekino. Uzulu diamba nkembo. Voilà. Nkembo wingi wenako. Voilà. Luto makamba sana. Voilà. Umuyisu seke kwiza. Voilà. Omumiu lyatilanga. Mungeye nkatuma. Omumiu lyatilanga. Mungeye nkatuma. Uzulu diamba nkembo. Nkembo wingi wenako. Luto makamba sana. Umuyisu seke kwiza. Omumiu lyatilanga. Mungeye nkatuma. Omumiu lyatilanga. Mungeye nkatuma. Sikila, sikila, sikila. Umufina mene seke kwiza. Sikila, sikila, sikila. Umufina mene seke kwiza. Mononguna zulu ya kala. Ya yiza bamanga. Asiko ya kunulwa kisakuzimu. La kwakwe nkundi. Ah, sikila kwakwe nkundi. Ah, sikila kwakwe nkundi. Ah. En tout cas, imagine En tout cas, tata pasteur oyo. En tout cas, nazali moyebi moko ya makasi. Ya makasi. Ndenge nalobaka na yo ntango nyonso, eloko moko ebebi, makolo ekufi. Mpona koloba, nayebi te nati okoka mpona koloba kaka. En tout cas, en tout cas, ebele, ba en tout cas, eza ebele mpona yo. Formation ya Nzala Bule? Oui, oui, oui. Chorale ezaka na Nzala Bule makasi. Ya kosekana te. Ah, batata basukula nde kuna. Ah, ah, en tout cas. En tout cas, merci. Et sikoyo to comprendre mpuna azalaki na likolo, akitaki na se, nani wana? Yo. Oh. Yo nde, yo, yo, yo. Moto mosusu te. Lobi kaka oyo batumulaki yo mpe na ye komona Nzambe azali awa na Nkamba, lobi kaka. Ye aza koloba makambo mosusu, bino bozoloba makambo mosusu. Biso nyonso toyaki kokuta yango, me ndenge nini? Ah, Kalongo banzembo mingi nayokelaka yango epa na ye. Soki aza koyemba, nga kutu nayebi koyemba te ye. Ah, bon, po toza na mosala, ndako ya ndako ya okende. Allez, merci beaucoup papa.